Bonsoir, papa, maman, ya baleki, kaka ndia momesano na yesu liboso na bino, kobakisa kaka un de plus mokolo kotia katinanga. Nina engaki na loba mokwa lelo na olobelaka likambo tolobaka mingi, ascension yesu masia amati, yesu masia ake na mboka na lola. Yesu masia atikaki sikoyo mokilo officiellement na ndenge ya nzoto pe na ndenge ya molimo. Ndeko nanga toyebaka pe na bomoi na biso ndenge tozalaka. Toali d'abord na corps et puis na esprit. Alors soki corps eza koporte âme na biso te bape ke esprit na biso pe efonctionnaka. Yango esuma selingaki koensegne biso ete ya solo toyaka na mokilo na nzoto pe lolenge tokendaka na ndenge ya molimo. Mingi okomona kaka il est parti, il est parti, il est parti. Il est parti où? Tandis que corps na ye tomoyebi ke evandi na morgue, toyebi ke corps na ye eza quelque part. Komata elingi koloba nini? Soki amataki elingi kolobaki mpe akitaka. Akitaka na lolenge nini? Ndeko na nga soki toke na makomi na Nzambe toyebi ke Marie akumbaki zemi selon la parole de Dieu ke akutanaka na mobali te me azwaka zemi. Alors lolenge akitaki, esprit na ekitaki kati na corps ya Marie mpe formaki chair mpe mwana abotamaki. Eza koloba mpe ntango akufi esprit na ye elongwaki kaka na chair wana oyo ezalaki forme na corps ya Marie mpe esprit na ye emataki lolenge makomi ezotalisa biso. Soki yesu masia akufaki mpe yesu masia après 40 jours amataki. Mingi so toke na bakatolike ezaka ote molimo na ezotambola nanu awa après 40 jours nde akokende. Bote mingi ndenge aza awa aza na kotourne tout autour na biso awa, mais après 40 jours nde esprit ne kozonga na nkembo na tata soki azalaki ya nzambe to ya nzambe te. Mpo komona batakalisaka nino après 40 jours nde omoni basali selaksi ke no moto oyo atiki biso ya solo. Kasi lelo na biso na bareveil nayebi te soki na bareveil ti lelo toconfirme na kati na yesu masia toza koconfirme parce que tobi après 40 jours yesu masia bande komimonisa kati na baapôtre na ye. Alors soki abande komimonisa ezalaki mpona koconfirme ke non abande komimonisa mpona kotalisa ete na corps oyo ezalaki corps ya masumu. Alors ifale aya na corps oyo ezali ya saint esprit. Yango mona lobe na baporte bosimba nga nanu te nao nake na mboka tata te. Ndeko nanga oza sir na libondeli na yo okolata nzoto na nkembo? Oza sir na libondeli na yo na bakondamnation mokili esila kokondane na kokondane yo sila kokondane bato na mabe oyo sila kotondisa makati, oza sir mpenza okolata nzoto na nkembo? Ndeko nanga mpo olata nzoto na nkembo esengeli oyeba kotambola kati na parole de Dieu. Ça la parole de Dieu ndeko na ngai yango yesu masiaki koensegne pendant 3 ans. Aza koensegne toluka bolingo, toluka moto asali oyo mabe kozongisa mabe te, totambola na crainte de Dieu, totambola na bonté de Dieu, totambola na sagesse intelligente. Nyonso wana aza koensegne biso po ete un jour soki totiki mokili oyo tolata mpe nzoto na nkembo ndenge alobaki nake kobongisela bino esika. Ndeko na ngai yesu masia alobi nake kobongisela bino esika. Esika ake kobongisela biso ndeko na nga okokota matala yesu masia eza kotalisa biso eteke nzoto yesu masia asekwaki nango eza lisusu nzoto oyo ekotambola kati na masumu te, na kati na bacorruption te, na kati na mbindo ya mokili te, na kati na bosoto ya mokili te, me ekomaki corps oyo esili kolata nkembo na nzambe. Alo yesu masia ngai koensegne biso ete senge tobongama pendant 3 ans ensegnaki biso ke towela ya mokili oyo te, towela corps ya mokili oyo te, toambelire corps ya mokili oyo te, me toluka toambelire corps de Christ. De milimo na biso bacorde o celeste yango nde toluka toambelire. Tokoambelire yango na nini ndeko na nga? Na kati na crainte de Dieu, na obéissance, na amour de Dieu, koyeba kokondane bato te, koyeba kosakrifie bato te, koyeba kokanga bana baninga te, koyeba kotia molili na libota na bato te, koyeba koluka mabe te, me koluka ntango nyonso oyo ezali bolamu na Nzambe. Nde wana corps celeste na yo ekolata nkembo lolenge yesu masia alobaki bosimba nga te parceke nanu na mati na mboka na tata te. Akufaki na mabe na biso, akitaki na mabe na biso nyonso na kunda kuna ke atiki yango
akondane yango, akangi yango, alongoli puissance nango, alongoli pouvoir nango, alibere, azwi clé na bomo, amati. De tango amataki, atikaki nyonso, condamné. Yango soki nzambe akondane eloko ezaka na esengo mone parce que soki akondane eza mpo esili likambo wana esili na bomoi na yo. Yango nalobi condamnation ya nzambe eyaka toujours na basolution mo kitoko. Tango amataki akende kobongisa mpe avandi na loboko ya mobali tata abandi kointercede mpo na biso parce que abandi koyeba tata nazalaki na bango na sekuna, nazalaki na bango, baza bato oyo esenge tokitsaka mawa na biso likolo na bango po ete so tobandi kotala bamabe na bango moto akobika aza te. Baza na monde oyo monguna asili ekokende, aza kokondane boya yo, aza koetufe boya yo, aza kodestabilize boya yo, aza kopusa bango na mabe, aza kopropose bango makambo ya mabe, aza kotalisa bango makambo mabe. Alo bango baza na force ya koresiste liboso na ete. Alo Yesu Masiya akome kointercede auprès du Père. Amataki mpona kointercede na faveur na biso me na bao nyonso bakotambola kati na volonté na nzambe bango nde bakolata nzoto ya nkembo. Ndeko nanga esengo na mokili oke nalandaka nzela na nzambe, esengo ya mokili oyo natambola kati na bonzambe yalobi mieux que la fin que le commencement. Kotobandaka bonzambe malamu me suka na biso eske ezalaka mpe malamu? Totambolaka na bonzambe malamu eske tokomaka mpe selo la volonté de Dieu ou bien tokenda selo ba volonté na biso? Nakoya na koedifiaka bino ya solo nako kobanda malamu eske fin nange kozala lolenge nini? Ekozalaka ndenge nzambe alingaki ezala to ekozala lolenge nini? Yango babi mieux que la fin que le commencement. Po ete commencement ya mutu nyonso ezala toujours malamu. Ndeko nanga mutu moko ta banda likambo na mabe. To banda toujours eloko nyonso na crainte, na obéissance, na amour, na bonté, na compassion. Fin na biso ekendaka pe lolenge wana. Yango babi mieux que la fin que le commencement. Yesu masenga ko enseigner biso. Ke na sima na kufa bomo ezali. Kwa mati akutaki kembo na ye. Lolenge akokisaki volonté à papa. Parce que si la croix de Golgotha l'a dit, Père, tout est accompli. Ce que Yesu Masiya alobaki tout est accompli. De yana promesse ba pesana ki na nzambe. Ete na kei ko sako, na ke ko intercéder pour na bano, na ke ko enseigner bango, na ke ko kokisa, ata ba ko condamner. Yango Yesu Masiya alobaki, o nyosa ko mdimelanga ameme kolusu. Landa Yesu Masiya eza lokolo déclarer guerre. Kolanda Yesu Masiya eza lokolo lobi te na longwe na ka na bino na komi na ka mususu. Ndeko nanga bo bakondana yo, bo batia elo molili, ba o bamema yo na kufa, ba o balukaki bomo enelata mbindo, balimita yo, ba o babololakelo maloba mabe, ba o batia molili liboso na yo, ba o bavandela yo, ba o balalela yo, ba o bazangiso bomoi. Bakondime te yoza na ka mosusu wana toposa na bango molimo na yo mpe evandaka na bakufi. Me Yesu Masiya ayaki koensegne biso ete mpo tolata nzoto na nkembo esenge totambola na baprincipe ya nzambe. Nzambe aza juste fidèle. Nzambe alobi akorendre mutu na mutu justice selo misala na ye. Kepa Yesu Masiya alobi Père alobaki ne pesi tu peux enlever ses coupes. Alobene liboso bongo. Mais que ta volonté soit faite. Po amona ki passe, amona ki minyoko, ayeba ke chere kokoka te. Mais alobi papa, est-ce koko longola kupo yo te? Ya minyoko, ya mikakatano, ya souffrance, ya ba fardo ya bato nyonso nga na ngina mema. Mais tema nzambe nzambe alobi mais que ta volonté, ndeko nanga tolukaka tanso volonté ya nzambe. Nalobaka butu mwe ba volonté na biso emema biso toujours na kati na kufa. Mais volonté ya nzambe ememaka biso toujours na nzela na bomoi. Na suka alobi Père, tout est accompli. Nango s'accomplissaki po Yesu Masiya aloba Père, tout est accompli. De ba promesse oyo Yesu Masiya nzambe alobaki soko kiti. Bato bakondimela yo, bato bakocroire na yo, bato bakotambola kati na yo, bakozala justifié pe bakozala ba oyo bakokoma na kembo na tata.
bakozala sous condamné te, bakozala sous dans l'obscurité te, bakozala sous dans les troubles te, bakozala sous na kati na mi ata bakokufa na mosuni me na molimo bazali ya yo ya kati na Yesu Masiya. Luc 24, 50 à 53 akoloba na biso. Ils amena jusque vers Béthanie, puis il leva les mains, il les bénit. Pendant qu'il les bénissait, il se sépara d'eux. Il fit enlever au ciel. Bazotalisa biso lenge Yesu Masiya akabwanaki na baapotre na ye lolenge amataki ya solo abenisaki bango mpe ntango azobenir bango mpe aza kokende parce que atike deja asi amimonisi kati na bango, asili kose revele kati na bango, asili koensegne bango, asili kotalisa bango koma kodemere mpona kolata nzoto na nkembo. Yesu Masiya ensegnaki bango mpe aprometre bango ete bazonga na Jerusalem bazala esika moko kino akotindela bango molimo santo. Ndeko na ngai eza lolenge Yesu Masiya ntango apesa biso bapromese. Soki Yesu Masiya aza kose revele kati na yo akopesa bapromese, ndeko na ngai bakoteni bapromese ya Nzambe parceke tokolata nzoto na nkembo selo bapromese o Nzambe apesa yo, selo grâce o Nzambe akitisa kati na yo, selo maloba no atalisa yo lolenge ya kotambola. Ndeko na ngai kotambwisa bomoi no selo ndeko no te, tambwisa bomoi no selo bonzambe. Mingi tokokwea na kati na bamabe toni kotambwisa bomoi na biso lolenge ya bato, totambwisa bomoi na biso selo bato te. Ntango Nzambe apesaka biso bapromese, apesi biso aprometre yo ndeko na nga, yeba kotambola selo baprincipe ya Nzambe, yeba kotambola selo liloba na ye. Acte 1:8 eza koloba biso lolenge Yesu Masiya atikela bango bapromese ke bokozala batemoin na nga. Batemoin ya Nzambe eza nini ndeko na nga? Temoin eza moto aza kotemoigne gloire na Nzambe, moto aza kotemoigne bonzambe, moto aza nano alobi kutu te mbala mo bomoi eza koreflete, bomoi eza kotalisa bonzambe, bomoi eza koensegne bonzambe. Na acte 1:8 aza koloba vous serez mes témoins Jérusalem, na Jide, na Samarie, ti na suka ya mokili bokozala batemoin na nga. Yo na nga tozali kapa bomoi na biso mpe bato balobi te ya solo Yesu Masiya azali na bomoi nsima ya mama nsima ndeko na biso oyo. Eske bato mpe bazali dina kolobe te ya solo Yesu Masiya azali na bomoi? Mingi tokondima Yesu Masiya kasi tomoni bamiracle. Ndeko na Matthieu 24 eza koloba na biso miracle nyonso ezali ya Nzambe te. Kozala kati na Yesu ezali moto aza kotamba dans l'obéissance, dans la crainte, dans l'amour, dans la bonté. Ndeko na nga kozala na Yesu Masiya lobi te kaka na bande koluka libala na bala, na bande koluka voyage na voyage, na bande koluka mutuka na zi mutuka, nalingaki nasomba ndako na sombi ndako. Ndeko na nga namu naloba na repetaka ngo très bien. Na moto ya sambelaka te, na moto ayembi bonzambe te azwaka biloko wana. Donc différence ekokozala na bana na Nzambe na bo bayebi Nzambe te, eza comportement na biso, manière na biso ko vivre, façon na biso ko agir, yango eza kopesa différence ya bana na Nzambe na bana na Nzambe te. Anga po un jour tolata nzoto na nkembo esenge totambola siko na principe wana. Eza te ke olelaki epa Nzambe na bala nsima kobala ndeko na nga ya na baproblème ekoya na nsima nango. Nsima ya kobota eza na baproblème mpe eyaka nsima na kobota. Nsima na voyage nyonso elobi te ke soki na voyage bipai na okende kuna ekomi paradis. Non ndeko na nga. To na koloba soki nasombi mutuka balobi te mutuka o nasombi yango nde suka mituka. Ndeko na nga tamsu mutuka no seri na yo après 2 à 3 ekomi eloko moko akala. Mikolo kutu ekomi après 6 mois ekomi nango eloko akala. De miracle oko tokoluka epa Nzambe ezali bomoi na biso ebongwana. Yango Yesu Masiya aka koensegne biso. Yaki koensegne biso koma ko hériter royaume du ciel. Yango Yesu Masiya aka koensegne biso. Yesu Masiya azali Nzambe. Alataki nzoto na moto. Aye na mokili oyo. Akufi liwa ya moto nyonso. Ndenge bato nyonso bakufaka. Bamisu bakufa na baaksida. Tous ezali maladie. Mais biso nyonso eza kaka liwa. Différence eza siko ndeko na nga te Yesu Masiya kosekwa na biso. Molimo na yo eke na kati na condamnation to molimo neke kozwa bomoi na solo.
molimo na Yesu Masiya ezwaki bomoi mpona kotalisa ete nsima na kufa bomoi ezali, abande komimonisa kati na basaleli na ye, abande komimonisa kati na baoyo na bapotre na ye, abako mpona kotalisa ete nsima na kufa bomoi ezali. Ndeko na nga, nsima na kufa no mpe bomoi ekozala, okomimonisa kati na biso te, me kati na liboso na Nzambe bomoi na ekosala yango ya motuya. Kasi Yesu Masiya ayaki na mokili oka nde nalobi, ayaki mpo alibere biso na bakondamnation, aenseigner biso koma kovivre dans ce monde condamné, atalisa biso koma kodemere, koyeba koporte bakroix na biso na kati na mokili na kufa oyo, koyeba kotambola oyo alobi balimiere na biso engenga na kati na bakufi, po ete bakufi ta bakomona kotuna lolenge ni bomoi eza kongenga, epe bakoyeba ete ezali na Nzambe. Yango alobi bokozala batemoin na nga. Ndeko na nga, tika ete bomoi no etémoigne gloire na Nzambe, nanga bomoi na yo etémoigne gloire na Nzambe. Yango nde ya motuya biso bana na Nzambe, atanke kona koyeba ete Yesu Masiya ayaki na mokili oyo, aenseigné biso pendant 3 ans, a délivrer, a restaurer, azwi bamikumba na biso nyonso, akangisi bamaladi, bakondamnation oyo nyonso ekondana babomoi na biso, oyo nyonso monguna alonaka na bavi na biso. Yesu Masiya akumbaki nyonso, amati nango na ekulusu, akiti nango na bawa, ntango abimi atiki yango kuna, mpe ntango atikaki yango amatai na liboso ya papa te, me ayesu na mokili oyo na kor oyo ya sika, oyo ebotami su na moto te, oyo ekendaka epa Nzambe, kor oyo ezonga su na mabele te. Mpo ndeko na nga, kor Yesu Masiya akomaki nango, moto tako koboma ye, moto tako suka otie na ekulusu, moto tako kozala su na nguya likolo na ye te. Akomaki na kor oyo eza na puissance de Dieu, oyo ye mpe aza koluka ete biso mpe un jour toporte bakor wana. Yango ayebaki na kor na nzoto ya masumu, baapotre bakoki kokoka koenseigner parole de Dieu te. Na kor ya masumu baapotre balinga bazala incapable. Ndeko na nga, yango tosengaka tout le temps na bomoto na biso moko. Ndeko na nga, tokoka na biso eloko moko te, na ndenge nakoyaka koedifie bino na bomoto na nga moko na kosala na nge eloko moko te. Yango Yesu Masiya alumonaki ete non papa, bato baza na besoin ya puissance na yo, bana besoin te présence no ezalaka kati na bango, bana besoin te batambola na yo, me mpo batambola ifo totindela bango puissance moko, mpe puissance wana moto ekoenseigner bango, ekopesa bango force na place bangi kolala, puissance wana ebanda kointerpelaka bango. Yango ndeko na ngai, senge toyeba Yesu Masiya soki atikalaka na mokili oyo te, azala bolingo ya Nzambe nde etondisama kati na ye, alingaki te akufa, lolenge ayeba ede adegre na biso, lolenge moto afonctionnaka, lolenge tozali bonanga. Après 40 jours akei, après 10 jours, 9 jours, na 10e jour nde toba après 9 mois mwana botamaka, lolenge après 9e jour, 10e jour, puissance ekite kati na bapotre. Kino lelo biso nyonso toza kozwa grâce wana, kino lelo biso mpe toza kotémoigne, kino lelo biso mpe toza kotambola na ngolu wana. Ndeko na nga, yebaki ata bakunda yo wapi, Yesu Masiya asila kodeplie nyonso, Yesu Masiya asila kolongola nyonso, Yesu Masiya asila kobuka yo, sengeli ka kobelela ye. Ndeko na nga, belela Nzambe wana lobi, invoque moi je te montrerai des choses cachées. Belela nga na kolakso mabomba melo. Quand il se révèle, c'est juste et net. Se révélaka pona ko interpeller biso, a se révélaka pona ko enseigner biso, a se révélaka pona ko éclaircir biso, a se révélaka pona ko talisa biso comment ko demeurer fidèle. Winde konanga yeba mokile tondi na mbindo, etondisami na mabe, etondisami na molili, etondisami na makambo ya ndenge na ndenge. Ondeko nanga so Nzambe abia fungola yo miso. Moto oyo obengaki ndeko na yo, ye ennemi na yo. Moto obengaki camarade na yo, ye mobomi na yo. Moto oyo obengaki ya solo, kaka nde Yesu Masiya ensegnaki biso, kaka moto atekaki aze kati na ba 12 apôtres na ye. Yeba mokili oyo, soki Nzambe asungi yo te,
soko tamboli na bonzambe te, soko tamboli na ba promesse na ete dolinga lobai na ba apôtre bo demeurer na Jérusalem kino na kotinda bino puissance, ça la puissance de Dieu. Oze eloko pamba sanguya ya nzambe ndeko na nga ata ozoli ozomela ozodenda ozobima mokili ya clame yo, ça la puissance de Dieu. Oza eloko pamba. C'est avec la puissance de Dieu de tokozwaka nguya ya kolonga o Yesu masi alongelaka biso. Nakoya koloba mingi ndeko na nga yebake komata Yesu masiya ezali mpona bolamu na biso. Komata Yesu masiya ezalaki mpo yo na nga lelo tobelela nzambe ayeba kointervenir mpe na nzela nango totatola bomoi. Ndeko na nga mokili eza kocelebre eza kointerpele biso lisusu lolenge Yesu masiya amataki. Yesu masiya amataki lolenge amati ndeko na nga asili koensegne yo, asili kointerpele yo, asili kolobelo nini esengeli lolenge nini esengeli ozala. Ndeko na nga zala lolenge Yesu masiya alingaki ozala. Okolata nzoto na nkembo mpo kovanda loboko ya mbali tata mpo kotémoigne bonzambe na ye. Tika ete nzambe nalola pambola bino moke na nga na partage na bino nyonso ka mpona lokumu na nzambe. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Merci pour ces moments merveilleux que tu m'accordes, que je puisse encore partager ta parole à travers mes frères et sœurs. Que Dieu vous bénisse. On est ensemble. Merci beaucoup.